J'ai à mouke kaka. Depuis que banda ki mi shotanta likambo wana shindi nango papa chimwa lobi. Bakoko bayoki mungongo wana. Bawei bisimbi obazana mai bakotosa liloba ya ye. Soki katolike baza wana baza pembeni ya lanku ba papa baya ba chapwe kweya ba mona ba evenement. Shikoba tika papa chimuki mbangu kyangania ya. Kona mbanza Kongo sokito baby si likambo pe partout dans le monde be e baby. Soki na mbanza Kongo to bongi si likamunyo sope na mbanza Kongo e bongi. O nyoso la parole ba doko na biso tambo yikuki. Biso tiko yo do mi pesa. Ta makamunisa boni ba mi pengo. Isa. Keke nyoso mbongo na yo. Ekoe mama na miloko na biso mama e. Yone o jali mama ya mabu. Merci maman journaliste maman Fallon na sepeli mingi na ba question na yo na zongeli lisusu makambo ya batu ba vivra kana mai marge na na kuya kusukisa na makambo nzete posa batu ba yeba fondation nzete wana to bonde la kama kashi ezana batu mingi sokio zuye tombo to basalio ba devie yo na mokilio yo bake ko teka yo na mai to bake ko chayo na mai batu wana basala ba pomba sala misala marke na marke au batu ba okufi batu bazole la yo batu bazoluka yo. Me nanzo toyo ndengo zali viva batio na sea mabele me kuna ozo vivre nayo ozo yeba nayo kenga na utana mukili oyo jerikota vivraka ba meminga na sea mai batio deja na mort awa ozana mort ke o vivre bakundi batie kulusu ndenga ba ceremonie sala sale maka o vivre nayo ke nayo kuna ndenge pe na lobakala na foi parce que awo kokufa ba memio na Equateur ba memio na Lunda North na Lunda Sul to ba memio na Mikilo Apoto koto okufi okufi penzo kufi mena nzoto kaka ndengo zali okepe kuno bali obochi pebana na mukilio opo chikibana nde yango esenga makanzambe sokia zotinda bisoto zala na bolingo mibeko misala to lingana to sala misala to tosa oyo nzambe alingi poke ozwa etumbu wanate donc tozana batuo bazana capacité na monde o babengi na monde de ténèbres to na monde spirituel akozwa yo amemi wa keko chika yo bishika wana okoluka libala okobala te okoluka mobali mobali akomona na te okosala boye okosala boye to kokende koteka okosala commerce okosala ki journaliste donc makambu nayo mwaye simba ezalite donc ba chance mususu ezala kokanga manasea mai. Nezana batupe batambula kokomo nazo tambula na nzoto oyo me ofodi care ba chance na yenyo seza bloke na mai to na se alibanga to bachango na nzete donc mama Faloni monde zana makambo mingi na kikongo to loba kanshi mokili oyo na se mai nchamaza donc na se mai ko kanisa teke yo kaka ozo vivre kaka na se mai pe batu bazo vivre batu bakenda ka batu bazonga ka okomo na pe mobile ayeko linga yo ndenge ka batu bazala bilinga linga okeko kuta na oyo mwasha ya kitoko momi momi ya bien nzoka momi wana vivra kana yena se mai kome pe akoya ko detruire vina yo makamunyoso amemi tope sokio lingi amemi wa tena sama mai bake ko vivre
nde babishika wana tobonde la makashi pashike milimo wana batu wana batambo laka nde bamona na kaboi penza la chinzo to mutumea vivra kana yena mai Fumu, mwa mutune ilingai, bon ndenge lubike na kati ya mai batu bako vivaka ndenge bana bako sokola bon bisho notamata kusokola na mai zali na mama bete te kusokola ma, na mai ezana mibeko to sokola bulumbu te pashike batu wana bazana mai soki amoni bulumbu na yoto nzoto na yua sepeli na ngona butu wako yana ay akoyela yo yango okay, tina bapikisa yango wana ko bwaka mai ko bwaka soi ko subela na mai ko sala toilet na mai na mibeko na bisoko sale langote er mususu batu mususu basala ka in semaine de semaine na sala ka toilet te okeko sale la toilet okeko babe sele shika babe sele ka yote yoko kanisa za maladi nzoke za maladi te batu wana ndeba sepelita le bakangio banzela wana ale mbongo ko kende sacrifice na batrechime ko sale manini tolala kabulumbu te to voilà. Makambo bele to sanango donc na mukuseto ko kende na mama na likambo batu onioso bazola ndabiso na zongi na kati ya mbanza kongo shikoyo shikanze te shikape botike batu bakufa ka batu bavivra kana mai batu bavivra na se ya mabanga babibuele bambisha mai biloko mark na mark vivra kakuna jour to kolobelango biso to sala ba visit mikolwe uchiko leka na zalako tambola na se ba groti tina nini iko tala babilembo oyo bakoko batika na kachambanza kongo wa viro ya mbanza kongo ngainde na zalako tambola donc ba image mususu bokolanda ngoto na kobua kango ya partira mbanza kongo botala bagrocho tokotaki nini na nini zalikuna meto solo bela shikoyo oyo makambo ya mbanza kongo oye salike batu bazozela pona nini toloba papa kende mbanza kongo pona nini papa kenda kibrazaville papa pezo pesa ba message ya mbanza kongo na 1976 na kati ya nzete ya yalanku batia mibeku na bakoko na biso kena mbanza kongo soki bazolo mbanza kongo donke ezali ngudianshi o ya royaume kongo shika mabota nyonso euti shikona mbanza kongo soki to baby shi likambope partout dans le monde be e baby soki na mbanza kongo to bongi shi likamunyonso pe na mbanza kongo e bongi ndema kamunyonso bebela na mbanza kongo eko bongela pe na mbanza kongo na 1976 mibeko bakoko na biso batika mutu akokufa na mbeli te akokufa na aksida te to mutu akoboma moninga na lisheti te to na njetete mene na ane wana soda efenela na kacha nzete ya yalanku nde na lumbu oyo shiko pashike nzete waneza na kacha lupango ya mize ya mbanza kongo nde ayaki ko beta muninga na ye masashi akufaki na 76 entre take ba mama ki mpa vita na 1701 nde bakanga kali kambo wana ya komona ke batu bazala ko kufa na minduki batu bazala ko kufa na ba aksida batu bazala ko kufa elufalo lwa sungu nde bayaki ko kangali kambo wana ke makilaka ka ekotanga na mbanza kongo tona royaume Congo ezali makila ya muto ya zalike aboti toya nya mababo mini ya manabango makila itangime oya batu moye etangali susu ezate donc mutakobo mamutu na mbelite mutakobo mamutu na munduki te makambo wana batele melaki yango en general oka babenga ba accident nde bakangali kambo wana me na tawano na zolo bana 76 moninga lisusu yake koboma mutu tilelo oyo zomona na kacha mbanza Kongo batu bakufa kamingi na ndenge lisusu nzete oyo kuesa kie tape le 7 le 12 na ba 12h 11 12h mukonji lisusu akufa kina mbanza Kongo ya sante donc na kodo lo ba administrateur ya territoire ya mbanza Kongo chef Katendi abela kite ayoka kinzoto pasi bamema ina hopital bari animeye akufi shikona bukoko na bisoba sala kili susu lembo afa kutuya kufa mema kamwane landagaka yangope umona kasoki makamu na mbanza kongo zo sale mabaksida makambu ya mabezo kota kaka na demi la diseti tangu basala kilembo batu babandiko kufa journe moko li susu trua bakufa kina aksida bambeli bacheli susu moninga mbeli ekoti na tolo eyeko bima na mukongo trua lisusu apare aksida oyo nalobelaki ya kaminyo rafe 4 oyo ebomaka lisusu trua le meme jour lisusu trua persone kenda kokufa na mbeli
Donc makambo wana nzete wana eza nzete ya lise kite. Shikoli kamo na biso ya biso batu muindo kangamaki wana. Poke biso batu muindo toza la libere mama. Na loba kito salakie mishona papa Jimmy. Awa na kamba na 2018. To chikeli mokili ate 2021 bandeko na biso ba politisye ba mangomba mususu bo sala ba priere ba aleluya ba nini ba Jeji Krista zaliko ya makoloweza na nzela. Mekime ko zala kaka. Tangu bisoba nkumu tozo sangana na papa Shimo Kimbangu kiangani. Ye azana liloba oyo tokanga ba Kongo misatu. Likambo wane taliba ministre te. Etaliba parti politik te. Etali katolik te. Tala likambo na monde. Soki papa ye na mbanza Kongo ye na ye. Bako yamba ye akofanda na ye. Mesoki ba yoki ka papa Shimo Kimbangu kiangani. Aya. Nde makambo. Ebandi ebele bele. Bakale bandi. Pona nini? Tomoni papa Shimo Kimbangu kiangani na 2018 alobike. Rene ya Jacobe esili. Ba mikonji Angola, mikonji ya Brazzaville, ya oyu, bazalako ya vis-a-vis, na oyu, bazalako ya na secret. Ba lobi, bazalako zonga lisusu. Na ba mikonji ya Mangomba, na biso ke papa chikela biso disusu, tan. Papa lobi ke oye za tan ya iza u. Donc, ba lingi ba kontine na system ya konyoko la batu. Ba shanje bazo shanjete. Botika biso totambo la mukili. Nana loba kango na misho wana na papa Jimmy. Na lobi ke, en tout cas, soki tozui ba président lisusu to tikita, ba konza lisusu ba mboka, shanje me koza la te pashi lisusu ko bakisama. Shiko na tuni bandeko, banda 2018 wana ngana loba makambo wana. Vina biswe shanje tozo kende liboso, tozo kende liboso te. Yami bale, soki tozo loba boye, nda kweza na kacha mbaza Kongo na Royaume Kongo, oya ba mikonji, soki mukonja fandi, alati bilamba na ye, oyo jerikota alati te. Mesha mreza kuna, ati lelue kanga mavedirke, toza na ba mikonji te, ti Royaume Kongo ekofanda. Soki botali na Matesha pitre 6, verse 9, ati duzu, notre père ki yeose, tatanza bo likolo, ki mukonji na yue ya, nosso Deus, que o Pai nosso que esteja no céu, santificando seja teu nome, teu reino venha na terra. Quer dizer, que mukonji ya nzambe, oyo tozelaka, oyo kushilisa makambo nyonso, nanwe fandite. Meto senga, kango mechifua na libonde litongo pokwa kimukonji ya nzambe, eya poke makambo nyonso, oyo, esila. Eko sile la wapi, shika mususu te, shika na mbanza Kongo, shika wanande. Tata Shimo Kimbangu kianga ni naba nkumu. Na batu ba kolanda ye ndeto koloba likambo wana na ba parti politike na ba mangomba mipaya katolike misioni ba mangomba nyoso tu wana ezo bundisa bisozo sala biso pashi eko sala nini bazongi kozonga na bango biso to kosala nini tozoe independence spirituelle tolongo na buumbu ya nzoto ti ya molimo leta na biso ya ba chef kutimia zui place nzambe na biso oyo nzambe mpungutulendo se papa Shimo Kimbangu kiangani azui place munokwe kotika la moko ezali Kikongo wana nde kime ko yana mukilimo bimba ba mindele shiko na tawa na biso toko bima na buumbu bango bazongi na buumbu bako de pandre na mutu mwindo ndeso kitozo bubunda wana nde mabepe na koyina na ekolongwa ndaiswe ko yato kolala pongia 3 jours. Poke na nzoto kaka ndengeto zali, ngai papa Jerikota, natika mama Faloni, asala, atombwa, makende liboso, motema na ngai sepela gate. Biloko wana poke longwa, mwana muke, neti ndengena zawa papa Jerikota, mwana muke makambo wana, makambo nina zuila kango wapi, wana ilikambo wana ilifale likabo nanga. Donke keto wane kozala lisusu te. Okomona mwana muke azo kumba kaminyo, ye akota na garaje, diza ye baka kukumba te, akozala jialu. Mutu ayekoli musala na yazo kende na yazo sala ba emission na ye mbasu. Donc makambo wana nde papa lingango lisusu teba montage makambo ya mabe na mukili makambo ya mabe. Donc eloko tozo mona bolingo lisusu na mukili ezalite. Esili. Eloko ezui place ezaliko yinana. Poke mutu mwindu azonge shikawana. Toloba kana Kikongo vanatwadila uwiki vasa ale nkutwanga angangu. Eshikato liela miele mayele ya muto chikala wana. Donke tokolala 3 juru pongie kozala. Na pongi wana nde mutu akobosa na makambo ya kala tozala kinango yako ina muninga. Mayele pe yako kreya kosala babiloko ekozonge la biso eshika wapi eshika mbanza Kongo. Yangoto enshishtaka
Batu aleka leta, batu nyoso bachika biso libre. Bachika papa shimo kimbangu kianga ni libre, aya na Angola. Ndenge atambuli na Brazzaville, ndenge azotambula na RDC, ndenge pia kotambula na Angola. Biso toko kende na ye, toko tambula na ye bisika shtorike, shika bakoko bantambi ya Jeji Kriste zali bisika, bakoko Adame, shika makambu yobele bachikela biso. Nanga moko na zana sharje wane sala kanga pashi tangu na zobi misa. Mama Falon, ndenge moni kaye oye za mutu atusha kiango kaye oyu. Memutu wana ndenge lobaki nzete oyo linga ba pesa yo meko yibate. Nzete oye zana pouvoir, zana pouvoir te mesoki oyibi okukutana. Mesoki na pesho shimba na yolala nango tambula nango malamu ba kabela ye loko. Ndenge tozo loba Afrika za mokili na biso. Mofrike Afrike ezali ngudi anchi ya mbanza Kongo shika biso nyoso to uta to lingito tambu sa mokili na lolenge ya papa Shimo Kimbangu voilà biso to za la transparent to tiki tan ebele na ba politicien ba parti politique tango oyoki parti donc ezali ko kabola yo za na parti songolo ngana za na parti entele mwana tata moko mama moko mwaibo yokana ezate kaka polemique. Mena tawa na parche kozala lisusu te, to kozala ini, to kozala bumo, bumoko. Tango nyoso tozuye dependance na Angola na 75, na RDC na 1960. Nani ako yako lobake Angola na RDC? Tozaba na tata moko, mama moko, ba frontiere fongama. Toke na biso na Brazzaville, toke na Gabon. Metozo lobake, tozana relation diplomatique. Esala kabiso pashi. Ba frontiere wane kolongwa. Pashi nyonso wane kwa shila na mutu moko ya mokilite. Mokileza na danje. So kito chike liba ngoli susu ta. Toke nde kulumbi imbite. Tofo ngola likambuani. Ezana ngo jie ya muke. Jie ya muke kaka. Depuito bandakie misho ta. Likambuani shilina ngo. Papa shimua lobi. Bakoko bayoki mungongo wana. Bawei, bisimbi, obazana mai. Bakotosa aliloba ya ye. So kikatolik. Ndebo kumona ba evene mabatu atembe. Boza la natembe ni wana. Oya zo ndi mateke mbanza Kongo zana nguya. Abu kanzete kuna. Ake ndeko longo la likasa. Shikuwa itape kwe ya kilisusu. Boye mi makambo zo kwe ya. Chikanze lefo nguwama. Biso nyoso. Toza la na papa. Nanzela papa Shimo Kimbangu kianga ni totale la makamo nine koleka na kulumbi imbi. So kibo force kakake. Ako makulumbi imbi te. Nzabe pa kola kisamakashi na ye. Kala mingi tenzete kwe ya ki. Bolinga lisusu teke etape lisusu elanda na kokwe kokweya. Donc nzete wana soki moni makasa elembi. Ezo kweya kweya ekosala makambo. Soki etape kweyi makambo minene lisusu ekosalema. Ekweya ki lisusu. Makambo pe kokweya lisusu. Ya mabeto ya malamu. Yo ozaya kobonga mandenge nini. Okay. Donc misu na biso mama etali na mbanza Kongo eshika wana eza très historique. Tangu nzambe ya kelimo kili na ye, asali biloko na ye, achiangu na sea mabele. Yangope bisoba nkumu toza la kairi msusu lifoko kota na grochi, lifoko vizite mabanga, lifoko tala eloko wana ndengeba koko bachika ngo banda wana tele ezana ngumari kona. Yangope mwona kairi msusu tambu la muke muke na kena mbanza Kongo. Aba tushete, biloko mingi peba mindele ba memi, biloko msusu kena demi la treze, biloko msusu ezo kendeka kachinde ngeto zali, bon, ba enseignement pe aleke ba changer ba enseignement, batu ba yeko la bukoko na biso, makambo na biso ya kitoko. Batu bazoke ndeko fenteke wa Abraham ya zalaki na Israel. Batu wa bazana muaye batambula ba Israel ba biloko wana bazo muna ngote. Luka papa nkumu jerikota. Komana mbanza Kongo. Ebele bazo yaka. Afuti chikina ya uti Luanda, uti wapi, uti France. Aye. Aye komona nananga na tambu shia saliba video na ye ba msusu bazwi ba arkivu na ye abombi ya keko sala ba livre na ye. Ndeso kyo lingo ye ba shtuar na biso ya Royaume Kongo. Na ba ndeko na biso ba mitungi sa makangana za mungala na komande nge nini na bangala mama faloni ngana za preza. Ndenge ba msusu ba ya na bandibu ba msusu ba kenda ba yombe ba msusu ba kenda Brazzaville ba kenda Kamerune. Donke papa Jerikota. Matondo mingi. Je suis sûr. Vraiment.
na kokoma kishia sala tangu na kozonga lisusu pashike mikolo za lisusu mingi tena za lawa na RDC voilà mukolo na koshimba kaye oyo moni journalista tuninga mutuna nazoko kate na shimbi kaye oyo nena kofongola na kopanza me pona balandi na biso mama Falon nzete wana ndenge salie fewana na lobby boy ndoto kaka na lota ki papa shimo kimbangu kyanga na kebra za vile azui makolo aya me ala chishiba mikonjinyo so ya leta na ya lingomba basapatu me basapatu ala chishiba ngo acheba ngo mabanga mwaiba tambo la mbangu ezalite na sukishiwana matondo mingi ezala kibongo emisyon na bisoto lobe la mama mwilo koka bola boyebi na ilongo na mfumo jerekota tokuta ina mikolo ezali koya poza la branche to sabone pe to partaje to panza sango pona kote ya bayo bazali nanu na kati na kolala bako akososo likambatata kimbangu tokuta ina mikolo ezali koya botika la maramu.